So lumière zanaka décret. La lumière a des décrets. Yo no komatsa décret ya lumière na yo. C'est à toi de à travers de la révélation de la parole de Dieu. L'intensité de ta lumière par la révélation de la parole. Dengo zo kola na révélation. À force de lumière na yo zo mata. Ezo kala lumière na yo zo mata. Ozo zo ma ba révélation lumière na yo zo mata. Tina niveau moko okomi danger démon. Ba insecte balanda ka ba lumière. Mais il y a ba lumière moko. So ki ba insecte ba ye ba kufaka. Ba koin omuna bango nyoso ba kufi ba koina se. A partir le lo mutu a kolanda yo li susu. Ako kufa pona yo. Ako kende pona yo. Oza lumière du monde. Na kumisi Yesu masia pona phrase wana toki alobika oza lumière pamba. Exa complete mais alobi oza lumière du monde. Oza pole ya mokili. Toza wapi? No toza wapi? Voilà. So oza lumière na mokili oyo. Tu as la lumière dans ce monde. Puis c'est caillou ce kokende. Partout tu. L'angoa na révélation yo. Que naza lumière. Que je suis la lumière. Oza atozo tambola na butu oza lumière. Yo dozo yebate me oza pole. Bango bazo mona yo dengo zo ya. Ye wana zo ya. Akotumba biso to longwa na nzela. Lumière zo ya. La lumière arrive. Akoboma biso. Na butu alelo tenebre yonso contre vie na yo na bomi bango. Na bomi bango. Na kombo na Yesu. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Na bomi bango au nom de Jésus. Amen. Kanga makasi na za lumière. Na za lumière. Tout représentant ya tenebre. Mutunyo sa telebota na bino. Na place ya mosala. Na balabala. Na décrété disparition na bango. Na lobi ba disparaître na se ya moyo oyo. Na lobi ba disparaître na se ya moyo. Au nom de Jésus. Ah! Mama na yebite okoi na business wana meozo telema. Okoi na santé ozo telema. Ata santé na okoi ozo telema. Même si tu étais tombé, tu te relèves. C'est prophétique. Na yebite lokoni ne koi na vie na yo. Mais na sakoli otelemi na butu alelo. Otelemi na butu alelo. Otelemi na butu alelo. Otelemi na butu alelo. Je déclare que tu te relèves ce matin. Alobi la deuxième gloire et ko supacité ya première. Kembo yanda kwa mibale ko leke yanda kwa liboso. Batu yoso baso se kayo lobi. Lelo. Lobi. Lelo bako yako guza ma liboso na yo. Yesu Masia atelemisi yo. Atelemisi yo. Atelemisi yo. Lumière est telemaka. Tenebre nde akoyaka. Liboso ya lumière. Devant la lumière. Alléluia. Alléluia. So yamba parole oyo comme parole prophétique pour nayo. Reçois cette parole comme ata soki na kwei. J'ai tombé na côté le makaka. Ata soki na vandi kati na molili. Yahweh akozala pole na ngai. Mwebo simba ngai zate.